Operation tika koyimayima mpo na moninga, surtout bino ba fille bokoma na makambo wana trop, koyimayima mpo na camarade oyo otikala jamais koyebisa ye. Moninga azwa mobala kitoko, yo oyimiyimi, ye moto atinda oza mabe. Moninga akende Dubai, eh, oyebi te akomobala batata ti oh, bapekisi ozwa tata te. Evite koyimayima. Ntango ozoyimayima mpo na moninga, etinda yo obanda koraisonne mabe mpo na moninga, etinda yo obanda kokanisela moninga mabe. Evite koyimayima. Moninga alingako makasi, ba rendez-vous nyonso akendaka azangisaka kobengisa yo te. Akotisi yo na baplace ya cher oyo na famille na yo membre moko te akotisa yo. Avandisi yo na baplace mosusu na vie okanaka kovanda te, mais ozalaka mpo na oyimayima mpo na ye. Asala yo nini? Mabe nini ye asala yo? So mpe bokabwani, apesi yo mbongo, tie meka moyimayima kaka mpo na ye. Ifalo okoma lokola ye? Non, bobotama jour moko te. Kokufa na bino mpe eza jour moko te. Peut-être yo okokufa avant mpo oyimayima mpo na baninga. Aoya matanga na yo, avanda olela yo mpo azalaka na likambo na motu te. So ozozela ye akufa avant, okosi. Yo nde obanda mpe na nzela, yo okufa avant mpo motema no eza obe koyimayima mpo na baninga.